Bonsoir, bonsoir, bonsoir bandeko ba bolingo, bonne année, bonne fête na bino banso baye banso bavandi na mboka Manchester. Tozali bongo na ndeko Maron auti bongo kokomela biso na mboka Manchester. Alors studio efungwami, baye banso bazali na mposa ya kosala tournage mpe kosala masolo. Je crois que ntango yango oyo tozali na 3 jours ya filmage, tozali na posa na bino mpo ete boya kozala elongo na biso. En tout cas, studio efungwami na niveau moko ya kosakana te. Boyebi bien, Rango TV ezali awa mpona kosepelisa bino. Rango TV mpona kosalela bino bapublicité nyonso bokolinga ezali na biso awa. Merci, au revoir.